Merci na balandi nyoso ya to komi wapi ezala kande toujours buina lobaka nazala kana sentiment to nazala na esengo ya kozala toujours na etando ike ndenge bon mesana ko tala ndenge bozo tala ngai rendez-vous eza toujours moko na chaîne na bino chaîne na population nazana invité nanga awa na kolingana yeba auti wapi eloko nini etindie aya awa bino moko boland Maman n'a pas de na lingi oloba mwa makasi po bato pena ba yoka yo. Outi wapi kombo na yo nani pe eloko nini ememi yo awa Bay avanda kana peto Congo Oloba mwa makasi Avanda kana peto Congo na avenue Ekutu numéro 18 Tema to pesa ke Ekutu po eza adresse bato bayaka mingi tozala kana dibinji to pesa ke Ekutu po muto ay bandako Ota la caméra oloba penda voix na po bato bazana posta ba yoka maloba ozo loba Na vanda kana Ekutu numéro 18 to pesa mingi mingi to vanda ande na dibinji so to pesa Ekutu eza po muto akoma na ndako na pepele Le lendi nga na yele apona senga lisungi mwana mboka alandela likambu na ngai pona mwana mboka nani ndeko liezer lingi ndeko liezer alanda asale la yo po omona kabanda kala sala kanini na landa kana emission ndenga asunga kaba mama na biso bakoko na biso to na yepe asunga ngai asunganga vraiment parce que pena bande kono pe ba congolais ba koyoka passe na yo ba ngope ba sunga ona nzela ya émission déjà lundi na kenda kutika bana na classe azana mwana bébé ataka devoir ya mama lundi olamuki osokoli bango oke kutika mwana atanga po venir à lobby ezandeye na ketika e anatika bazami satu basi mibale na mobali moko na ke na tiki bango na zongi pona bongisa wo ya bebe na ke ndeko somba na teka kaba epis e moko na ke na tambu simai yo o ya komi na hopitali wana yenda atika la kananda ku ateki ba epis nga na ke na tambu simai siko na sina bonga ma yango teka ka ma inini ya milangi ya opi ma ikaka ya malili ya ba 50 ya ba sachet o ba kanga kana ba sachet ya 08 na bunda ka bongo ke na fute la rabamwa ta muke muke ndenge basenga kibiso ba tosomba uniforme na sombi uniforme na mwana $15 école moko mona ngoni mama neli école mama neli eza na peto kongo place eza yango sko avenue nango eza de l'église avenue de l'église peto kongo numéro 5 avenue de l'église de kombo kacha batwa kombo amo ya école eza mama neli mama neli ça dit mama neli aza mwasi ngole école yenda sali ezande ti lopa una bango ba forme ngo ekomi école na lobi ke ekoti na compte ya l'état me wana nde to yebite to yandi to pesi ba mbongo esengeli to pesi ba mbongo to sombi ba kae na kae ya kae de communication to sombi 8000 francs kae ya en tout cas ministre penda to sombi kae wa mili ba konga yo kanan kae Ya nini? Ya cahier de communication. Cahier de communication, na journal de classe 8000 francs. 9000 francs. 9000 francs. Plus na mbongo to pesi na mwana na pesi 39000 39000. Ah. De dimanche ba kote sa ke réunion, mbule beta kinde na zana bébé na kenda kite. Lendi na sokoli bana to ke na tiki pe bango pie na zongi. E na zongi na epona bongisa o ya bébé na kende. Na somba bloko so na zongi pe na ke na tambwisu sumai. Na zo lingana kende na lingana tika mwasi ko na yoki oh mirekwei ne papa bango alobi na zo yoka mirekwei peut-être poto za pe pembeni ya ekoli mususu alobi fo na no kende o tala bana soit ozo abango na zo kenda kutani na fi moko azimbi pe bana alobi mirekwei ekweli bana na zo kende wana na yebite ke aza mwana na ngai Na moni ba mimi na moto est-ce qu'on azo kende pona tal ide yelinga kena zo nanu bana mususu na bitena tala na obazo kende naye e anazo kende na tal aza mwana na ngai na panike mbala moko na ami ye ba lisusu te ti ba yeko kende na hopital e na se retrouve na ibiso te boko misangana nu kaka na hopital wana ba keka quelque part wana de ba kei batongi apasuki awa
na paso kipenza na mopende nyonso. Ba yoko kende na hôpital wana olibite. Awe, eko simba te, vraiment, il faut ba transférer mwana na hôpital. Pokuno hôpital na mwene, ezadi kembe. Ezadi kembe na Robodwen. Na Robodwen. Sko, hôpital wana, baza kontakte na, na Robodwen. Desko, ba olibite, eta ya mwana, eza biente, eza mir. Eza aksida ya mwene. Fobo me mwana na hôpital, ya bien. Bangosko bazo lingate, ye de nani directeur wana, akomi ko kim. E akimi ba rekipere ye, nde ba moko lobi, na ko futa bo tikanga na zo futa, bo tikanga na ko futa bo betanga te. Nde ba moko ba, e na ken hôpital wana, bise ba, awa na mwane ko simba te, makila nyonso esin. Ba yoko sinye wana ba bita ifoka ka, ko kende na muto, ba koti na muto mu direct, aleki na, ba ba lobi ke fo akota radio. Côté à radio, basali ma camion sur le but. Faut aller faire une opération. Aller qu'une opération. Donc, opération en basali. Opération basali, le but à salaki au moragine. La carte interne. Salaki en gros, faut pas opérer. Des balamoko pas opérer. Baquette à la michopo et katani. Katani mi balena moussou et zoki. Balamoko basali tibassi se batoni. Mais azaka na machine à bande babate luan. De balobin dengue ça pour faut vendredi après ce 4 jours faut battre la opération mususu depuis lundi akendaki lundi wan andimike na kufuta wana pwefe te wana directeur directeur azande leki ya mama Nelly ça dit mama Nelly asali école azui leki na ye ache directeur ah tokey demba moko alobi o na zofuta wana asala ki ngona ko banga a psiko azobima to monika ka na ba to ba kominde ti bazo formeka makam na bango na makambo mso oh, mama wana to monaki abanda ko matisa mwana na na mie arabi en tant que mama mbongo yo basengi nga na futi yango na kende ko matisa mwana na mie na likambo ni nseke na pumba kinano na ke matisa mwana na mie apo na zongi lisusu apo ka mwana wana apesa ni meoke babenga papa na bango de na kenda na landena ni kamba mwana makambo wana tokotala ngosi kozonga de pa zongi lendi wana mardi mercredi tina nden tuzo lelo samedi boy eloko moko ti nyani ba depo ba bimisi facture ba bimisi ka facture même e bimi 5400 dollars 5400 dollars c'est quand vous amakasi kaza makasi papa bino moko potambola papa na ngai po ba photo ba kainka ko na hôpital ba boya ki o moyeto kangano po di kembe aza penza na ndenge na epe azo salele ndenge za boy mwana wana de pa kota hôpital na kenda ki jedi bazo linga te ke o yaza la mama mwana kota te so na azo kipe ba homo hôpital même loi ngo atake parent ya mwana ya mwana aza ndio ko mwana mwana na ite na sali nyonso o nde ya mwana sikwa banda ko sanga ke amona ngai nde ba yoko sala kete bazolu ka mama na ye fo atala mama na ye nde je di wana na yoko kende to solo lina mwana azana aza 11 ans mo azana 11 ans mais quand même mon moni ndingi ni tango zo solo na ye tango na zo solo na ye papa eza kande na mutema makasi papa na ngai mwana na ngai sala kaya pas donc to solo lina ye mo ka zo rekreta le bi nazo ye bate bona ndenge tsoki abanda ki koze ko nini ko bongisa sandali azo kanga sandali na ye ni koyi alobi ba bengana ki biso sa mi za ina ita diete papa na ngai bo ko ki ko tambola bo talande to zo lo ba boy lobi atongi mi atongi mi wana mwana zo lande na solution mwana ba ozo te solution ba zo zo te en tout cas, bandeko, et ça la rapace, hein. Il y a un salapé chien à télévision, sala magazine, to journal. Le Congolais, il y a rappelé que chien est à ton magazine est à l'art. Il y a un peu de temps, même le gouverneur de la ville. Au cause de la Nzambe, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il faut passer le gouverneur rapport. Et ça, c'est Bougoumès. Bougoumès à Massina. Bougoumès à la commune à Kishasa. Bougoumès à Kassavou. Oza Bougoumès.
Mais en qualité, il y a copé sa information à gouverneur, même à chef du quartier. Il y a un qui a une réunion au hôtel de ville. Gouverneur a gagné 4 bourgmestres. Et ça, c'est que vous avez bourgmestre, au commissaire Moutoukagoutou Yamoussala, il y a une commune à Kishasa. Mais il y a un pansi sang, il y a un biso. Que la Petro Congo école moko mire kwei. Mwana bozoyo kakeno na di kembe basengi 5800 dollars. Mama mwana oyo alobi nini? Atekaka mayi opilite, mayi ya milangite, me mayi ya pompe batoki, bakangi na basachet na 08. Nde atekaka po atangi sabana. École wana. Pour la ressemble à cahier de communication. Cahier de communication. 9000 francs. Mais tout ça, le ministre, il y a enseignement dans le pays. Où est-ce que tu as dit le mot? Chef d'État, il y a une gratuité et enseignement. Mais tout le monde, le ministre, il y a un problème dans l'État. Il y a un problème dans l'État. Il y a un problème dans l'État. École au balobi est na Petro Congo. Il y a ça l'école, Azulé qui na ya tchéé directeur, ministre enseignement, a eba ta qualité école wa nezate, bougoumès a ebi qualité école ezate, gouverneur à ville a ebe école wa na qualité zalélite, moine azo kangala senaye, mire kwe liye. Bah même moi on a dit Kembe 5800. Mais nous on m'a dit Kembe où t'es États-Unis au Tongi hôpital. Bah loi ande loi est allée partout. Mais même mes parents y a moine on a eu Liboso. Moine a 11 ans. Papa na maman a droit y a comment on a même moine a été à Tabino Moko. Parce que hôpital en gros bah ils ne vont traiter qu'en gros ton dingue. Mama moi na yeyo na melise masanga te na yebiye te ma travers ya musala oto komwa pi salaka nde aye ki amona kalisungi nde na tuni na mboko Kongo tuzana ba pasteur tuzana ba pays oyo be église de réveil ezali eza pays oyo bolingo ezali moto atera mai ya 50 francs 5000 dollars à commande en gomme colonie. Yangon a lobby, et en a pas congolais, basan a bambon et belé. Et en a pas congolais à la mgana tongo à bengi musicien, yemelang en zembo. Apeci 10000 dollars. Nani a oui colombola pinzoli à mama oyo. Et en a pas pasteur au balobacana micro. Offrande à 1000 dollars, 3000 dollars, Toyo Kakana Matoi. Pauvre église de Koyo Bavoise à Bandaku. Nani a eu Robimisa, moi non hôpital. Peine à Sengi n'a pas service à l'État. Ba conseiller, ya chef de l'État. Y'a des gars, ba conseiller, au Fani na bureau, président Koti, aux yeux au Colonel Kangi Boye. Ba nani ba okende ko vérifier. Na Petro Congo, école Oyobire Koyaki. Après moi, Koya Ezokise, élève, mena batongi, mais moi, na kotoyo akangami na hôpital. Papa zan aksi akouta la ete, mama zan aksi akouta la ete. Atabino moko, est-ce que Rwanda aza awa? Touti aza awa? Ndoki ya Kongole, ezara ndekuna ye Kongole. Naï Fofana, na sali yanga musala. Tout na 500 députés na assemblée. Maman a outi Petro Congo, a eko luka Eliezer Tambwe. Député, motinda miya babola. Eliezer ba bien anda ko étage te, na mutuka cher te, men lelo aponi li kanisi, keno to sali sa bandeko, to lobe la bandeko. Mais député a masina,
député provincial ya Petro Congo ya Masina. Yo muto fona kana abattoir oyoki sango te. Mais baye ko luka député national élu ya Lukunga. Yango to remesa toujours Lukunga merci. Bosala ki choix malam. Biso peto komi wapi merci. Po muto toloba ki bo voté. A sali même ata katikati ya mandate. Metan azo mona muto auti Masina boy. Aye ko luka mona mboki Eliezer et sala kanga esengo. Po naza parmi na lobai ki naba voté mona mboki Eliezer. Maman. Papa. Na lingi penda ota la caméra. Message na ou ya souka. Maman Denise pe azota la yo. Première dame. Première dame, nazo senga lisungi pona mwana. Ozo senga lisungi okende ko teka te, okende ko tonga ndaku te. Pona bi. Mais mwana azan hôpital. Mwana azan hôpital na mtombo di kembe nazo senga na mwana. Azan pavioni. Na ba konzimboka. Bon, pavio penza na ebite po eza na tongo papa bango soki akoti basi baliye biso onyo sezo senga. Abimi na pokwa peso ki papa na bango sala gani mobali no papa bango ade vya kaka na ba nini asombi ba ndeti ba bilamba ba lo ba mapapo atindi na mboka kaka bon soki pe tindi soki tindi te kaka sa e na lingi penda opesa message na dialecte nao na chiluba pona moni penda courage za penda ti o senga na bande kona yo. O aza commerçant. O yo aza pasteur. O aza pe politicien. To conseiller. O tali sabango pas oza nango. Po oza kongole. Yo ko kozanga. Mezana ndekono moko aza nango. Ako ko sunga yo. O luba penda. Ningambe bwa sendi mushikila. Geba ko kubani. Bakonzi bamboka. Bangenze la ko kubani. Walibuwa njini mwana mwopitala, njini mpana mai matala, la chana ni mshindu wa mema kujambulisho kufatula mwana mwopitali to. Njingamba na shamu njingambe mama Denise ujibu mwaka la mwumona ansungile koku mwana anibako. Nzibu nsiba mboka vwema bantangile koku, bangambulisho koku, bangambulisho mwabia uchana nchindi wa mema kwenze to. Njimu batangile vwema niba pastea, bana betu bons, bangeze la koku. Mamu wala mkwele kola zene. Comment est-ce que tu Maman Nelly. Dans un commentaire, je suis au salaté. Maman Nelly, au Tongi École, au Pessango, Maman Nelly. Mon thème est à Maman Isaac. Tant que vous avez une école, vous avez une état. Mais vous avez une école, vous avez une sika. Excellence, Willy Bakonga. Tango lelo to gouvernement ekoyi ba congolais ba kozana sengo ya kota ata promotion oyo ba jude ba diplome na tanga yo soki elo kiza na mutu de ba koloba kana ministre tel asala ki musala eza bien comme on a vu sina yo bozo tambola ka bozo solola ka le musa boyo kana ki bo na bo sala cop na bino. Pour ceux qui ont tamboli, tout le monde a grève partout. Il y a une école. Ma professeur va au foot à maté. Les lots, vous êtes fiers, il y a une excellence. Que gratuité et enseignement est simbi. Il y a un ministre et enseignement. Comment vous avez ton école et un miracle? Moi, je suis en train de faire un miracle. École et quoi? Et quoi? Et moi? Mutombo di kembe le rola ezo hôpital le ba américain ba zo traiter ba congolais 5800 atabino moko ministre ya social ayibanite gouvernement ya Ilukamba excellence premier ministre Ilukamba tu éviter sentiment to comme wapi ezala kande boye. Il y a un peu de temps à Tchango, lobby dans l'aéroport. Où ça te dit épingé Fofana, l'homme du moment, pour la salle à Kamusala.
Merci na MLC, merci na UDPS. Bato ba lingi ki no pasi ya Congo esila. Mais na makambo ezo salim. Ndoki ya ba Congolais akoyeba na soki asangisi makanisi na baningate. Makambo soki na tsengi ba diaspora te eza pasi. Po na solution yo sur Congo diaspora ka kanda yaka. Yango na koloba na bato nyoso baza derrière mona mboka Eliezer. O batia loboko na poche na bango. Balinga batanga bakombo na bango te. O balobi keno pesa moninga souri. Eleki offrande, eleki dim. Po soko zi mwani ya mama oyo. O bimise na hôpital. E sengo o akozala nango. Ba mizo balobaka babarka. Eko ye la yo ebele. Keko pesa pasteur. $10,000, $20,000. O tile lobe eglise yele. Ba kongole bazo soufri. Pour ceux qui m'ont dit, maman, ils ont manifesté. Mais moi, je suis là. Je suis là dans ma condition, maman. Directeur, je suis là. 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 Je Bokanga sentir makasi poso ki botiki e ako kende libosote mwana mayele alobaka toujours na lisese miroir ifandaka toujours na mire pona mire zaine babetaka sete po miroir ifanda soki mwana mboka Eliezer azali Eliezer po bino bozali ngai na lobi toujours woloweko woloweko elobi keno makasi ezali. Nazana kondi makiza na kongole moko to mibale bakupe sa mama oyo suri mama pesa numero na 082 155 88 88. Bandela 082 155 88 88. Merci. Adresse zaka moko Itaga 120 soki oleki okutana na Amos Lubaki Manisi Kimbolo, Dieu sera toujours ouvert. Oye, olobi kenza na posa na mona mama, oyaza na mwana na hôpital oyo miracle ekoyela ki eza référence. Po sentiment to komi wapi ndenge to yambie boy. Soki na peto Congo sans fil. Ba moni mwana na ye abimi na hôpital. Akota to la bolamu keno na legaki na to komi wapi nde ba suni mwana na ngai. Eza fierté ya yo. Eza yangai, nzambe, nde apesaka. Pe nzambe, nde apesaka likanisi ya kusunga. Woloweko, makase zali, poyo ndeko nanga kongole, ozali. Merci.